Mbote na bino banso ba kozali kolanda ngai ezali wanga bino mama Charlotte na mesengo mingi ya kubele mabanda na bino mokozi na lola aleka na kopambola bino. Merci na mapamboli bopambola ka mama Charlotte na la grâce cousine mobimba mikolo nyonso na commentaire na bino. Vraiment Zamba lola apambola pe mabota na bino apambola pe bandako na bino pona kolakisa ko tosala mokona lelo. La grâce cousine na momisa na pesaka toujours toli tokomi presque na fin de l'année. Nzambe abika mwa nzambe alola bateli biso abateli mabota na biso ba mingi bakomi na mois novembre ote ba mingi batikalaki na janvier na février ba mingi batikali kutu lelo. Donc biso dodo continuer nzela na biso vraiment dans un mois et quelques jours aussi ici 2018 au côté 2019 deko mama deko papa zala na kimia vraiment tozala na kimia totika ba koswana totika ba problème totika mindondo vraiment sepela yo na libota na yo yo na ndeko na yo yo na bana na yo yo na mobali na yo to traverser na kimia tokota 2019 na kimia ata muta tumoli yo conseil vraiment mama yo katoli na ngai ata muta déranger yo zala mutema munene pour répondre te tokomi suka na mbula etonda makambo suka na mbula etonda mindondo senga nzamba chao kimia yo ko karate muta lobela o mabe yo ko karate faut répondre ndeko mama ndeko papa tonga munoko na yo ko répondre te suka ya mbula etonda makambo ebele suka ya mbula elukaka makambo ebele suka ya mbula ezalaka vraiment makambo ya mindondo ebele. Vraiment nzamba pesa biso kimia nzamba pesa yo kimia ata mutatu molo ndeko papa ndeko mama koloba te koma na mutema munene soko zalaki na yango te koma na mutema munene supporter zala na kimia na lobaka eloko moko souvent soko monelinga eza problème te ngala komikitisa mais yo oza komimatisa kebaka na likolo kololo laza kuna okokoma kuna te mikitisa po ete nzambe atombola yo. Vraiment conseil ya moke na la grâce cuisine tokoleka na seloko nini oyo tokosala na mokona lelo. Na mokona lelo tokosala oyo ezali rognon. Vraiment ezali eloko moko ya simple bato ebele boyebi rognon yango oyo ezalaka na kati ya libumu ya ngombe yango nde tokosala na mokona lelo. En tout cas ezalaka nango simple ezalaka nango mindondo te tokosala lelo rognon ka ya pamba sans nyama sans mabumu sani kaka rognon ye moko. Vraiment au moins nde na kosala okosoko sepeli osala yango vraiment okomona ke ekozala malamu mingi kokotisa yango na cuisine na yo pe tolinga yango te mais ka modele naza kolakisa j'espère que osepela nango. Donc mpona recette oyo nasala lelo na mokona lelo ezali rognon na ngai yango oyo ezali vraiment ya sika eza déjà décongelé. Naza na posa ya rognon yango oyo naza na posa ya poireau naza na posa ya persil na ngai yango oyo naza na posa ya ail yango moko ya moke naza na posa ya tangawisi yango ya moke bomoni pilipili bitungulu tomate fraîche ya mobimba te ya ndambu bouillon noix de muscade poivre blanc citron ya moke na bakala na bamisio eleka kota citron na cuisine na yo eza vraiment malamu mais na début soki bino kosala yango te faut tiaka moke eyoka na kute mesaka biloko kitoko. Mpona yango naza na posa ya mafuta na ngai na kosala yango oyo soki olingo kosala l'huile d'olive eza problème te donc ngai na kosalaka mafuta tournesol mafuta normal mais ya moke vraiment nabetaka toujours sete diminuer mafuta na barecette na yo osala barecette na yo kitoko soki otonisi mafuta na biloko na yo mama bato bakomi na bamalade bato bakomi na batension bato bakomi na babiloko ebele donc mafuta meni osala malamu mingi te diminuer mafuta na barecette na yo okoreussi barecette na yo kitoko. Mpona yango la grâce cousine alembaka mpe vraiment kopesa toli mpona nzungu vraiment mpona asala recette fata na nzungu ya malamu bamama nyonso to bozosomba banzungu bozokomela ngai mama nazongi banzungu mpona yo mama nabongisa cuisine mpona yo vraiment merci na bino mpona koyoka toli tozala juste mpona kosungana donc merci ebele nzungu na nga na kosala ba recette na nga yango oyo mais naza na posa ya de nzungu mosusu yango na nzungu na otokisa nanu rognon na nga biloko to ezalaka na kati ya libuma ngombe tokolambi yango mbala moko saka supu neti mwa mwindu
kozala na makila yango pesa sala ka couleur wana na basupu. Alors quand on a une soupe on a ça kwa mwindu te. Yango avant na sala na tia biloko to na kata konyo nanga na koleka premièrement kotokisa konyo nanga momke. Tana utakonyo nangai na kola sabino ndeni ni fufule ko mana likolo tana ochango na moto ona ina lungula makila soto wana to mai wale sanga soupe mwindu elongwa après na ocha biloko nyoso toyo na kati ya konyo nangai. Siko na koleka na kozwa mai vite fait. On a les canards pour ça on a et toka moi mon na tie mai na nzungu onyo nanga yango yo eza pe omnene mi koleka te na tie onyo nanga na mai et puis na lekani kotia yango na moto donc na otika onyo nanga ye tokata ba ata 15 minutes et puis on a bien notre coûte à 15 minutes en attendant on les autres na profiter pour mixer tomate tangawizi nangai na ail na poireau au muke na oyo muke pe on a tiki donc on mixer juste tomate na biloko na laisser noir donc tout coûte dans 15 minutes. En attendant, on a biso etoka. En attendant, on a mixé biloko na laxi biso awa. On a bina bino tout le monde dans 15 minutes. Là, on a nazongi les sous-sous. On a nga ngoyo etoki pendant 15, 16, 17 minutes. Yango nazo donc atiki moto langa opela pour nazo nga kotoka te. Na bana bino tango kotoka yo sala lokola mai ya soupe neti mai etokesali mwindu bomone esali ba o ba makila mone esali yango na linga te yango la kisabiso yango yo bomone esali siko nga longola mayo posoko tie esala soupe mwindu ninga siko soupe mwindu te yango na tokisa ngo mwa muke pona longola ba biloko nyonso to oyo. Alors, na tchaki moi mungwa mukie vraiment ebelete. Donc na lobi na bino to kutani dans 5-6 minutes na sukola ngo kanu kinu kina tchako na njongo na tchabe épice na présenter biso à tout. Onyo na nga yango yo na sukola yango bien na katikati yango. Na katikati na busana ko expliquer biso za kana moi couche moko ya mafuta. To mafuta na vraiment na longola yango bomonde tkalika mukie tkali belete. Yango ndambu donc na longoli vraiment ebele yango yo. Alors na tiki moi mai ndambu mke na kati donc na tie mai mke comme eumela te na tie pipili na mbala moko ndena lobaka soki biloko eumela na moto tamula ye ko tia pipili mbala moko te po pipili ko lemba tango bala biloko pipili ko pantana mais comme yango eumela te eumela mingi te na moto na tie pipili na mbala moko awa reste ya poireau etikalaki wena katonka munene matungulu na laksa biso na persil ndambe yango yo na tiango mbala moko na vu tomate na laksa biso pe yaki morceau muke tomate ai tangawizi muke poireau muke na persil ndambe na tiaki awa yango yo eumela nango te et oui mais la raté mais ça vraiment kitoko meka mama meka vraiment ça vraiment kitoko na tie alors nazui poivre blanc muke na tie et belé mingi te muscade to pe no de muscade pe na tie muke belé te alors nazui pe bouillon nanga muke na tie ebele mingi te nazwi mafuta na bete masete na mafuta vraiment mukie ebele te c'est bon na suka nazwi mwa goutte muke ya citron na bakisi koke nzungu nanga yango oyo ya ronyo na ochango na moto na basa mama ya muke mesima sikote donc nzungu na moto
naziki nzungu nanga natiki yango etokata pendant 20 minutes. Après donc 20 minutes eza ebele pardon, natiki betokata pendant 7 minutes. Après na bosa so mama ya muke etoka en tout cas en tout 20 à 22 minutes konyo na ebele. Vraiment eza simple mais ka modèle mama simple mais kitoko. Donc na pondu mafuta za yango ebele te bolia kitoko na libota mobimba. Na lobi na biso tokutani dans 7 minutes. Pour totala de na obasa mai mususu ya mukebelete et puis to sali présentation na biso na bi dabino à tout à l'heure. Jour na ngeto ki pendant 7 minutes de na baki na obasa mai na ndengina la biso ndenge nini. Donc rien que na solo vraiment et sali solo kitoko. Au monde soupe na sali et sali de na obaki sali rouge et sali mwindu te. Otane soupe mi couleur nango. Qu'on a baksa ou ezali mai. Donc ntungu nanga on a vapeur ça dans la caméra te. Donc ntungu nanga yango. Omone soupe nanga bimi esali mwindu te. C'est qu'on a baksa ou ezali mai. Mai vraiment na lobaki mai ya mukie, mai ebele mingi te. Car na solo maman en tout cas rien à dire. Ça y a sur le mot plutôt qu'il y a des poireaux, il y a des ail. Donc, maï nanga yango. Au moins soupe nanga ni sali moins douté. Pour date tout ça que tout le monde qui maï wana ya makila. Donc la tiki sous boye. On doit que 20-22 minutes, et donc 7 minutes. Donc on a tiki en boye. Et donc pendant 10 minutes, après on a tiki donc 5 minutes wana et jeter malin et puis la sali présentation. En tout cas, maman meka les ara simple peut-être yo linga ma konyote mais meka modèle au installé au sepla vraiment même ngape avant na ki na no l'air ma konyote mais ana pour la vie pourquoi pas la meka na ko imaginer mais cette mo na meka ko sata sur au sepla nango en tout cas on a ça na bongo na ko mi fan nango donc ya on sepla qui na partager recette au ya rognon vraiment meka za façon au côté moi ba recette de na cuisine ya bolia ka biloko bolia ka déjà biloko mo wa boye na pondo au sepla vraiment maman. Donc, tout le temps, dans 15 minutes pour faire la présentation de la biso. Pour s'arrêter, pour s'abonner, pour s'arrêter, pour partager ma vidéo à la Grâce Cuisine. Merci, merci, merci. Dans le Nabino, tout le monde a dans 15 minutes, tout ça, la présentation de la biso. Voilà, on a besoin de sous-sous. Donc, on a besoin vraiment ebeli kitoko, rien que la solo pour ça au liango. Tout ça, la présentation et le monde a bien. Donc, et où me la raté vraiment. C'est le comment vraiment ya pressé no ki bolé kitoko yango omone soupe sali mwindu te. Mais soki otiango kaka ndenge wana sans kotokisa ba makila wana bima ba fulufulu wana ya mwindu bima nga masko na nga soupe na nga sala boy. Donc okosala ngo pe na foie, okosala ngo pe na poumon. Donc ndenge ka yo moko olingi. C'est quoi tout ça là où ezali présentation na biso. On a biso tout ça qui na mokona lelo yango. Recette moko simple mais kitoko. Omoni mafuta ezobina te, mafuta etondinga te parce que natiki mafuta ya muke. On a biso yango yo vraiment meka mama eza vraiment kitoko pepile na nga natiki yango yo. On se pour lingo fina pepile na yo pourquoi pas eza problème te. Ok, on a biso tout ça qui na mokona lelo yango. Recette moko vraiment simple mais kitoko. Donc on a biso tani ngeza kitoko nina lobaka kitoko na misu kitoko na monoko pour nga vraiment présentation et contaka mingi soba basal na yo nazala basal na ba forme nyo surtout nazala basal na ba dimension surtout pour na linga vraiment biloko na ngata na présenter na mesa na loko mutalete déjà sur etodi na monoko mais soko tie biloko na sani o il fallait pas o chango et bomba bota biloko donc soba basal na yo ya ko mema biloko na mesa ko mema nzungu biloko na mesa te mama soba basal na kitoko eza partout il y a pas surtout pour na ko présenter biloko na on na mesa vraiment na c'est vrai que partager recette oyo et le mona bino to comme presque na suka équipe la Grâce Cuisine toza soudé toza ini musala ezo sala makitoko so ko moni biso te ba misala surtout na la Grâce Cuisine
tout dans la occupation batamisala bazali donc yango wana bomona il faut tokutana po tosala émission vraiment cameraman assis papa Bakari nzamba pambola yo papa Tony nzamba pambola yo grande fille nanga Obedi nzamba pambola ye vraiment la Grâce Cuisine année prochaine à janvier tosali 2 ans vraiment abonnés et belé d'ici là je crois que ça 15 000 abonnés vraiment merci na bino donc comment qu'on s'abonner dans la Grâce Cuisine tokoleka 15 000 tokoleka tokokoma belé parce que koyekola esila raté yekola eloko yebite yekola lolendo mimaka mutu nulle part ngala yekolaka eza babiloka bamboka mususu na moni na moni ke naza intéressé nango na kokota na kota eza ndenge nini pokaka esunganga ke ni liboso koyekola episaka mutu akende liboso mais lolendo sake mutu azonga sima yekola mama oko perdre le côté ko to gagner to comme na suka émission na biso vraiment wa osala recette na ya konyo comme la maman Charlotte ba commentaire na bino et dakangai ba commentaire na bino ba idée na bino esunganga ke ni liboso sans oublier téléphone il y a la Grâce Cuisine ezongi ko sala numéro eza juste awa soko bengi maman Charlotte soko zwinga te tika voice na yo tika message na yo komela ngai benga ngai na ko rappeler yo na ko yoka voice na yo ndenge kaka bosalaka vraiment merci na be baso benga maman Charlotte ba baso bokomela ngai bon encourage nga vraiment yango ni sala ke na continuer osala ba émission na ko ba ko kene liboso vraiment nzamba pambola biso bosala te ko s'abonner bosala te ko liker ba émission la Grâce Cuisine na komi na suka en tout cas dans le bino bon appétit mokonza pambola bino wana tokutani na émission ya sima à la prochaine bye.